Alingi amonake na wario. Awa eh. tikala yo. Ah, wario ezalaka kaka nde. Wario! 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 Kakipaka nayebisa bino. Bana tu. Oyo ya thrombose, oyo oyo ya boye. Moninga depuis bizorbi eyaki. Depuis ka bizorbi ye. Tous les albums nyonso na maye wo. Mais message ya bien na opesa bino eza nini? Bizorbi yango nini? Bizorbi ya Ferre Gola. Nzembo nini? Bizorbi ya Ferre Gola. Sikoyo oyebi nzembo moko eza awa babi eh, garde du cœur. Non, wala ba wala Eh, nalingi nano corriger ki abeti na francophonie. Mm -hmm. Abeti na francophalie. Bravo. Francophalie. Oh, yango fo olobela keno abeti na francophalie donc so olobi abeti na francophalie nde tocontinue mission président na biso ale visor ya bawario biso toza bakoko ya bawario bakoko malembe bakoko ya bawario toali ya piki teso sisi selenge oyo azalaki sema nzombi azali ata osala pa sema nzombi eza pa bato nyonso te awa awa na siège ya bagolo pa selema nzombi nalobi lere efali ya siège pene affaire yango awa pa selema nzombi mpe toza awa wapi eloko ya siège oyo eza awa tusokene nazotuna ye moko mpe fali atunaka soki babengi ye te bakobenga nani so bolandi oye otyangala bala yolo nakokomprendre te neti awa na luanda bakoma bana yolo banda bamona ko dilo sasi ekomi mabe yolo aya te yolo ye yolo toyebi kaka chanteur moko oyo ya yolo efoloko nadido yo ve na biso didier lacoste azali mokonzi ya bangando oyo azaki mboka bastar yolo ti mpasi bastar bauta ntango Ferre abetaki Vita Imana Fally azalaki te nanu age ya Sassou aosenga Vita Imana te oh, ezalaki biso te tolandaki biso nyonso tomonaki donc nzembo na bino ezaka Vita Imana eza ya nini non eza année oyo Sassou abanda da kolanda Ferre yango asengaki Vita Imana masinta ondima babengo mwana yolo be mwana bandaki ozomona ke mwana oloba eloko te soki toyebi tokabola epesa mpasi mpo biso tutoa bacongolais toza bafanatike bana bamasina baawa ba partout papa oyo eza émission namoni okomi kokima okomi kokende na basentiment tolobaki chacun portera sa propre charge mutu charge na ye banda lelo et puis oh leri ere oyo tie boye ya tie boye be be ozolela le mukate shingu oyo le premier asa bimi yo ozowela kozala le dernier oh, wana nisu ya mais nalobi ye ndenge misa azoloba awa mhm, azmak nani afongolaki tozalaki na brazzaville biso nyonso biso tu tozalaki na brazzaville mama sassou nguesso abengi bobengela nga danser ya congolais wana oyo abinaka bien fali nani nde danser c'est fali pupa aleki abini après na suka nango ntango papa ye sunga ta masamba débat akosenga eloko mobengela nga Ferre Gola abetela nga vita imana mpo na kokabola bien ke fali aza ni danser c'est normal biso toyebi père aza warrior mais azondimaka ewenge nde motu eza na charge ya congo bolanda eh. Eh. okomi okosa venanga momemi nzungu sosa libela tozolanda eh. yoka mpe anazondima awa nandima nini nandima nini peti ozokoka koloba te ozobanda okosa wenge ata oza na se ya mai mhm. soki yo ozotya makelele ata na se ya mai mhm. aigle aza likolo asalaka nini bazwa libata bakomisi ye aigle nalobi oh. nalobi eh. nalobi na yo répondre ngai fala abeti le abeti na ouverture ti uh-huh. eh, Ferre aye okanga mhm. ozo comprendre te ke eza na eloko moko wana baloba ye nini fallait akobeta na aller comme retour mhm. mais po comprendre ke Ferre ye aza fort po Ferre moto abandaki mama francophonie mhm. bato tu baolanda biso moto abandaki mama francophonie eza Ferre Gola moto ya liboso asigne ake na cabinet na baresponsable oyo ya francophonie moto abandaki yango c'est Ferre Gola Mbote la grande famille. Nde bomoni Cynthia Bofonge wa bino liboso ya écran oyo. Lelo makambo eza somo somo. Premièrement, avant que nabanda, je salue d'abord le présence de Tonton Sele Manzombi drapeau blanc. Akomi deya na mboka na ye, akomi déjà biso awa, makambo nyonso c'est bon. Tonton Freddy Lema pe awuti kokoma. Nayesa bino bata mbongo bakomi. Donc bakende ba vacances, vacances esili bazongi zongi. Tonton Sele drapeau blanc toza aka nde na ye. Tonton Freddy Lema pe makambo nyonso. Masolo ya balabala ya David Wembe, aïe aïe aïe. Nayebisa bino Idéologie TV. Toye na farce tranquille. À côté, je suis avec Yapi Kiteso, le grand warrior. À côté encore, je suis avec Azma Kiala de Réplique Foma Nuance. Musique ne tombera jamais. Entre temps, Gaulois ya makasi. Nayebisa bino ba gladiateur na ba Gaulois bozala awa. Ba warrior mpe bozala awa. Lelo tosolola tokanisa lisangu ya ke mal en fait donc voilà. Ya Pikiteso, bonjour, bon noiti. Bon noiti mwana ngai, Cynthia mama na ngai. Oyo ya journaliste, oyo ya danse, oyo kino eh, Angola, Afrique. Donc namonaka moto aleki yo te. Moto mpe aleki émission na bino. Bon, oyo aleki émission mpo ngai nasala émission kaka na yo. Mpo à part yo, bon, namonaka mpe moto aleki na émission koleka yo aza te émission na yo. Ya piki te so toza ko avancer comme d'habitude. Ya pi tomoni wana ba wario makambo nyonso eke c'est bon. Fally Ipupa aigle. Eh, nalingi nano corriger ke abeti na francophonie. Abeti na francophalie. Vraiment. Francophalie. Alors yango faut olobela ke no abeti na francophalie. Donc so olobi abeti na francophalie nde to continuer mission. Donc ya vu qu'il était sur le grand warrior alobi Fally Ipupa abeti nde na francophalie. Donc merci. Avançons maintenant. Merci. Eh, 20 sur 10. Hey, Jesus boyoki aïe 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 tozongi susu ah Azma Kiala mama e baba ki mama mais babi 20 sur 10. O corriger ni po babi événement ya ndenge wana nano esalama na nani te. Tomonaki l'air bino botami te ya président na biso Mobutu l'air abengisaki Ali Foreman. Bon, eza neti oyo ya lelo te oyo omoni ndenge nyonso elekeli. Bon, bana mboka basepeli na ndenge wana. Bon, na ba nani mosusu baganye biso neti na basport mosusu so banini. Bon, tozalaki mpenza bien organisé te, bien préparé te, mais sikoyo oyo alongoli biso soni na te, oyo alongoli biso soni na po nalobi nalobi tozomona moto akimi mbango te akwei. Ozomona moto ozali bo soki ezalaka ke yo musicien po ezala musique ezala sport eza pasi. Mais sikoyo combien de médailles tozwi na nani? Vraiment. Mais sikoyo oyo akangi liboke ya Congo apesi biso bendele. Nalobaka na bino toujours Afrique, moto azo défendre Afrique eza neti abeti match ya nani. Vraiment, il y a Piki Teso qui est bien. Là, j'en profite à saluer le jeune lion. Mavemba, le jeune lion, le millionnaire. J'en profite à le saluer à passant, quoi. Donc voilà. Azma Kiala, tozongi lisusu na yo awa. Toyoka yo. Azma Kiala. Prestation ya faire ezalaki imprévu ke ezala na ouverture ya francophonie. Subitement, tomona Fally Ipupa abeti ouverture, faire akomi les 6. En tant que musique quoi, baloba kaka ye. Non, eza fierté mboka na biso. Premièrement, na pesi no merci po na sala analyse na grand frère na biso. Papa na biso, kale ya mboka, bakonza mboka. Ya piki teso. Ya piki teso donc eza analyse mo ekuba. Donc so faire abeta fala abeta ki bongo, ya fierté mboka na biso. Faire fala beti le abeti na na ouverture. Faire ayo kanga. Ozo comprendre que eza na eloko mo wana. Baloba nini? Fallait obeta na aller comme retour. Mais mpo comprendre ke Ferre ye aza fort, mpo Ferre moto abandaki mama francophonie, bato tu baolanda biso, moto abandaki mama francophonie eza Ferre Gola. Moto ya liboso asigne, ake na cabinet na baresponsable oyo ya francophonie, moto abandaki yango c'est Ferre Gola. Mpo comprendre ke eloko moko totianaki motema mabe, suki efungamaka nango kaka baba efali ndako akofongola ye ndako kokanga. Mais na minute mpo ke Ferre aza fort mpe aza likolo, Ferre moto akoclôturer. Mama Cynthia, mama Cynthia, nalingi natuna yo. Eh? Nalobi lere osambelaka, otalaka wapi? Totala likolo, papa. Likolo a ese yo osobwaka soyi esimbi ndeke aleka likolo? Eh, eh. Natuni yo bien. Nanu te. Osobwaka soyi esimbi ndeke aleka likolo? Eh, eh. Mais soki yo moto oza na se, soki ndeke aoleka likolo, yo ozotya makelele na se, aosala nini? Eh, ya apiki te. Te. Soki Natuni yo. likolo. Ata oza na se ya mai, soki yo ozotya makelele ata na se ya mai, aigle aza likolo, asalaka nini? Eh, ay ay ay. Bazwa libata, bakomisi ye aigle. Nalobi Oh. nalobi Eh. nalobi na yo, répondre ngai mpo yo le premier asa bimi, yo ozowela kozala le dernier. Oh, wana nisu ya Mais nalobi ye ndenge misa azoloba awa. Azmak. Bon, nani afungolaki? Nalobi ndeke so aza likolo, obwaka so ezwa ye? Te, ezwa te. Okozwa ye? Ezwa te. Mais soki yo oza na se ya mai, mpo naloba no na mokili boye, mpo bakozobala moko boye, soki oza ata na se ya mai, aigle asalaka nini? Aokita, aotala. Akodinda ata 200 mètre, azwi yo, abimi, akenda yo. Donc Ah bon. problème oyo ya koloba ke non, mais soki yo oza danser, osala eloko oyo mboka mobimba ezolinga yango, baosepela no te? Osepela. Hein? Lere bato oyo baza kobimisa bacri oyo eza kokanga monde mobimba, ezokanga nani? Mais comment peut danser? Ntango Ferre abetaki Vita Imana, Fally Azotuna azalaki te. yo nanu, age ya Sasu aosenga Vita Imana te. Oh, ezalaki biso te. Tolandaki Biso nyonso tomonaki. Donc nzembo na bino ezaka Vita Imana eza ya nini? Non, eza année oyo Sasu abanda da kolanda Ferre, yango asengaki Vita Imana. Bato tu bayebi, bolanda. Sasu aka camarade ya Rochero, batangala ye classe moko. Ti asengi Vita Imana mpo ayebi ti. Elakisi nini Vita Imana? Nzembo Ferre mo. Nzembo Ferre Gola. Ayemba wana. Vita Imana. Nayebi yango te. Est ce que Vita Imana tokorapela ngo su mutu? Bato tu gaulois, gauloise, Mais mutu papa, tu Vita musique na biso Imana- ya Congo Vita c'est Wenge. Imana ya Mutu tu temps oyo, ayebi. Vita Imana. Musique na biso, Vita c'est Imana, Wenge. Vita Mutu tu Imana, ayebi yango. Vita Imana, Imana azalaka danse poto ya bakakoko ya bakidumu oyo ya bapeni. Kasi soki Imanaka danger, Imana eza Ferre. So Vita eka faible, Vita te. Alata Fally. noir noir trop. Ni tozosola bien te. Tanga trois bana. Namoni oye otyangala bala yolo, nakokomprendre te neti awa na Lwanda Eza bakoma commune yango na oyo bala Botama. yolo. Banda bamona kodilo sasi ekomi mabe. Yolo? Aya te. Eh? Yolo. Ye aka na Yolo toyebi gouverneur kaka ya chanteur moko oyo ya yolo, Evoloko Nadido Yongo. Ve na biso Didier Lacoste azali mokonzi ya bangando. Mais oyo azaki mboka bastar, kasi porte-parole. yolo ti mpasi bastar bauta. Charlie. Kasi Evoloko wana auta wapi? Oh. Kasi mboka bastar na Congo eza yolo. Mboko sikoyo Mboko Bandal. kasi babangaka yolo te, bango babangaka kalamu. Ebo Odilo Ozoloba sasa, yo oyebi te, yolo, ebandele ozoloba ebangaka yolo. kalamu. Yo oyebi yango te, solo muziki. Bon. Ndingu ve nanga Bransard asimbi Bon, yango pourquoi? Lelo Auta oyo yolo te. Lelo oyo neti toza na mama na biso ya kitoko boye, masinta ondima babengo mwana yolo mpe mwana banda, ozomona ke mwana oloba eloko te. Nalobaka yango mingi. Wenge. Bazala bango. Baekole eyali Oyo toza na Père ya azondima ekole ya musique ya Congo eza Wenge. Boyoka bien, bawario botyala matoi, boyoka. Père aza wario, mais azondimaka Ewenge nde motu Wenge. eza na Wenge charge ya ya musique wapi? ya Congo. Bolanda. Eh. Okomi okosa. Venanga momemi nzungu sosa libela, tozolanda. Eh, Wenge Yoka. wapi? Père nazondima awa. Nandima nini? Banga, boyoka. Nandima nini? Père andimi Petit, na ozokoka biso koloba musique te, ya Congo ozobanda eza okosa. Wenge. Oyoka. Wenge. Mpona Wenge mingi wapi? totie bato Te. omonaka Wenge Retire likolo. parole. Yoka kotoyo. Retire parole na yo. Kasi Ozokosa. soki obi lelo, kasi totie bato na minute oyo eza Combien de Wenge. trophée Wenge aya nango na Congo? Wenge. Combien de trophées? Premièrement, mpo bayeba musique ya Congo, ndenge bakabwani, mpo bayeba musique ya Congo, balelo musique ya Congo eyebana ezalaki Wenge. Omoni ndenge Wenge 4 fois 4 nde esali musique ya Congo eyebana. Omoni ndenge bolobaki awa ke mwana moko aleki pa Fally, alobi ke Fally aleki bacongolais nyonso na boye na musique to nini. Yango oyo mpe ya répété, Wenge nde elakisi. Yango esalaka musique ya Congo eke liboso, eza Wenge. Keye api alobi boye, batrophée oyo Wenge eyela biso na mboka. Omoni musique tomona lelo, musique tomona lelo oyo, musique oyo tomona lelo oyo, soki ezalaki musique ya kala, mais lelo bamusicien tout omona oyo otanga bakombo bazala te, bawera, bajibe, babeta musique oyo ya sa internet, ozo comprendre, babeta musique ya yango. Lobi nga naloba yango, nga nalobaka ke bave wana, ata bajibe, ata bawera, ata bakofi, musique ti lelo ezalaka na maboko na bango. Wana aloba bon, pourquoi, hein? Kofi ayela biso tchatcho, mais Wenge bayela ndombolo, bayela mambo ebele. Ve na biso, ve na biso, ve na biso nani oyo, ve na biso sele oyo ayeli biso makambo loto wana, kombekombe. Oh, ye apiki teso, ozoyoka te awa. Mama, namoni émission oyo osali lelo, nasepeli nango te. Mpo nini? Mwana azocomprendre makambo azoloba te. Malembe, musique ngai nandima Wenge na ndenge Wenge baza bapeti na ngai ya Bandala. Ok, nakoyebisa yo ndenge ebanda, ndenge yo yebi mbula ngai namemi Wenge na Chacho, tomemi malembe. Yo oyebi te, zela baexpliquer yo. Oyebi mbula tomemi Wenge na Tembo, Chacho nga na Ngembo, Chacho na Makampai, avant koma université na biso ya baingénieur ya construction nini, oleki Kitambo magasin, okiti moke, Wera na JB nde bakotaki na kati, tosali contrat, tomemi bango na Tembo. Na nde nini, Wenge lere ebimaki, bazalaki na patron te, patron ezalaki Chacho, après casque na présentaki yo. Kaskito sikoyo yo ozoloba Wenge, mwana nini ya Wenge à part petit na ngai oyo nani, accompagnateur na Makaba, Patient, Patient Kusangila, Patient na nani, na Didie Masela. Bon, bana Wenge nini mosusu oyo oyebi ya musicien akende malembe, tozosola oyo akendeki na ekole ya musique? Yo olobaki lelo musique ya Wenge, lere Wenge ezali, Kofi azwi 4 coran. Est ce que musique ya Wenge tobasaka ngo na bia musique ya Kongo nano ebandi na nani? Papa Wendo Koloso nayebi, papa, papa nayebi, nakuti koko déjà. Asalaki musique nini? Ka oyo musique biso oyeba, rumba ti. Omoni? Ezalaki musique, asalaki musique urbain te. Omoni, omoni. Asalaki musique urbain te. Omoni bagori. Bongo asalaki musique nini? Asalaki musique urbain te, asembaki rumba ti. Wendo asalaki rumba? Po ayembaki nini? Wendo asalaki. Kasi ayembaki décalé. Bongo Paul Okamba? Ayembaki décalé te, ayembaki rumba. Lelo oyo so biso tobeta masolo ya miziki ta, tobeta masolo ya Wenge, tobenga tobeta masolo ya Wenge te, Wenge esila. Non, tobeta masolo ya Wenge mpo eza mpe présent kaka. So otali bana lelo, bato babimi, ezaka Wenge nde mosali fierté ya musique ya Congo, ezaka Wenge mpo osali oyo baFerre, baHéritier, baDeplick, bal'autre là, banani, bango tout bave na biso baJDT. Soso olongwe na Wenge, oke siko mopanzi, omona mutu te. Ya mpe kiteso to avance lelo oyo na makambo. Mama, na répondre ndeko na nga, camarade na nga, papa na ngai. Nano un il faut awa nano bango banani oyo ya bango babengaka bango banani? Bagaulois. Est ce que baza na organisation? Est ce que bazalaka na bureau awa? Bazalaka drapeau blanc selema. Malembe, olobi natikeli yo mwana, tozala na respect ya parole. Voilà. Est ce que bazalaka koorganiser? Basala église, basala église, bayembaka na église, basala église, bakende koyemba na église. Mais oyo ya kokonte ke oyo aleki, okoleka ngai, oleki yo moko mpenza, olobi ke no naleki ye, mais oleki na Afrique, bayebi yo te. Na monde baleki yo te, bayebi yo te. Ozoloba kaka stade de martyr, stade de martyr eza mpo na Congo te. Biso miziki na biso eza limite kaka na Congo. Alobi miziki ya Congo ebanda pa Lutumba. Wendo aza kobeta rumba, Wendo azalaki griot. Eh, papa na biso nani eh, papa mpo nayebisa yo, oyebaka Grand Calais, oyebi ye bien? Mboka non, wana baza biso tobenga bakoko. Baa bakoko. Nalingi koloba eloko wana awa te po epelisa likambo mosusu, mais oyeba ke aza papa ya grand musicien oyo abino na yolo, natangi nkombo te. Grand Calais wana komona boza bana, il faut oyeba oyeba ozoyo odiscute mambo ya musique, oyeba musique ya Congo ebanda wapi, eza wapi, eza niveau nini. Wenge ayo kotala katikati, asali mwa ata moke, aye na trophée te. Trophée oyo ya musique oke lelo olobaka eza epa ya Wenge, epa nani na Wenge. Wenge ndenge toza awa na Ngola, Wenge ndenge mpe Franco ayaki, ezaki miziki oyo ya ngwasuma ndenge wana, ndenge François eza bakuduriste, bakuduru malembe. Olobaki tikanga na sisa, natikeli yo ta lelo lelo lelo. Neti bato ya francophonie wana baza bazali bazali bamindele très bien organisé, bakozwa corruption te. Keno nani asinyaki liboso, sikoyo baboyi ya beta, batya mutu mosusu. Nazotuna ye moko mpe Fally atunaka, soki babengi ye te, bakobenga nani? So bolandi bino bato bolobaka ke bato afere lioka mamuve mpe tia na tuni, si réellement bato afere bala réunion ezalaka wapi? Alors nga na musique naza bon combattant, soda depuis Kipomba Niance. So nayebisa bato afere boye, susi oyo nga nayoka eza nini? Soki Laskoni Mbunza atelema mpena awa, pa Selema Nzombi, Pegi Jonker awa, Lilimbola Madre awa, est ce que lelo bakotuna question oyo? Baotuna yango te. Mais oyo naloba eza nini? Organisation esenga ezalaka parti ya likolo. Bato afere botelema, bozala likolo, ekosala bien. Vena biso Musa Nzambe esenga bokanga ekiri. Omoni ke azongi ye moko na nani. Nga naza musicien, naza créateur ya mama Deplique na Ngola, defendre Wenge. Maman, Ferre te. Na répondre, alobi ke vie, alobi makambo ya Fally te. Mambo ya miziki pene ya rumba Congo, yango tobeta rumba congolaise, yango tobeta. Sikoyo mpo ekomisa yo omoni mwana mayele, bakoloba te mpo bino bokoma kofinga ebele. Bakozongisa yo na rumba, bazongisa yo aligne ya miziki oyo oyo ezali lokola trésor na biso. Moto azogarde trésor wana awa. Sikoyo yo bandaki Gaulois, obongi ke te. Malembe. Malembe. Bon, awa bureau ya Wenge eza, biso oza na bureau, président na biso, président na biso Ale Visor, président na biso Ale Visor ya bawario. Biso toza bakoko ya bawario, bakoko malembe, bakoko ya bawario. Toali ya piki teso sisi selenge. Oyo azalaki Sema Nzombi azali ata osala pa Sema Nzombi. Eza pa bato nyonso. Te, awa na siège ya bagolo pa Selema. Mais nalobi lere Fally ya siège pene affaire yango awa pa Selema Nzombi mpe toza awa. Wapi eloko ya siège oyo eza? Awa tuso réunion ezali, bapose eya te nde baposaka baplace mosusu. Soki tolobi eza restaurant, eza restaurant, mais Selema Nzombi aza propriétaire ya mambo affaire. Bosala réunion nini awa? Bato wana batuna nde bato affaire defendre etake moto etake Wenge, Wenge men. So Ferre aza numéro 1 ya bana Wenge, yo na défendre. Yo kota combien de concert ya Wenge? Ya Wenge, nakota 3 concert ya Wenge na Congo. Ka 3? Eh. Wapi? Kasi natuka kotaka 3. Wapi? Nakota 3 concert ya Wenge, ya stade nakota. Wapi? Ya stade nakota. Mais wana soki ofindi. Te, oh, alobi ya pasi, tika. Nalobi alingi amonake na wario. Awa tika na yo. Wario ezalaka kaka nde wario, wario, wario kakipaka. Nayebisa bino. Bana tu. Oyo ya thrombose, oyo ya boye. Bana tu tolobaki, chacun portera sa propre charge, mutu charge na ye. Kaki. Banda lelo et puis oh leri ere oyo tie boye ya tie boye be be azolela le mokate shingu. Ah, tosolola ye api toza clair na plateau na biso. Koto toza na bawarrior, koto toza na gauloise. Gaulois te, aza gaulois, azo accepte makila biso na bongo toya bolingo naza te masolo ya miziki ya kala comprendre. Soki azo Fally mwana bango azobenda ye, fo bocomprenaka ve nanga momemi nzungu soza Albert toyoka ocomprendre nasoli na ka mokolo. Ozobwaka nde bato oye mission kobwaka bato sikoyo. Seye Manzombi ye wana mokolo mama Ferre tout. Seye Manzombi, patron millionnaire, drapeau blanc, mokonzi ya mboka ye wana azalaka wana. Mama Ferre soki ekozonga, moto azongisa yango ye moyaka maboko na bango, bango mambutu ya Ferre. Omoni na Ngola, soki lelo omonike na Ngola bapeti oyo tu balingaka Ferre Gola, boya kokutana Seye Manzombi, grand frère na biso azali akopusa makambo. Makambo lelo mpo epusana so ya Fally, booloba ngo ezopusana mpo bozoloba na omona te. So boboka ezopusana mpo batete baa liboso. Makambo ya Ferre mpe bato bazali, bato balingaka Ferre Gola, babiro ve musa pusa bapeti baya. Seye Manzombe azali, basalaka réunion nde bapegi jonquier banda osala balaskoni mbunza baleli mbuyi nde balai bageye kombata pusa bato basala ekozala bien nde bave na biso badesi basalaka mokelenge nzela sebisaka. Piki te so tokoma kokoma na suka ya piki te so. Oyeli ngai bato ya nani? Bagaulois. Ye aboyi, aza gaulois te. Et puis ye azomela agende, ngai naomela whisky. Ye apiki te sabi. Amati makasi, akomoloba Wenge, akomoloba boye. Bon, natuni ye combien de concert ya Wenge ye amwana Wenge akotaka. Concert ya Wenge akotaki nani? Akutaki nani? Nani abandaki? Portier alaki na portier alaki na ayebi te. Donc ye bango balingi omoni neti Fally biso neti ngai tolobelaka lisu te, bolobelaka boye. Natuni ye ndeke oyo azalaka likolo, atobwakeli ye soki ye alingi natangaka komba Fally. Et puis nayebisi ye ke miziki lelo oyo ya biso ya Afrique, moto azodefendre yango soki otie Ferre, otie ye Fally, ye moko otuna ye Ferre. Mais lelo ndenge tozali awa, yo na Fally, nani na liboso na yo? Ferre ayelaka mongongo te. Olobaki Ferre aza artiste monene, azokende koyemba mpo azwa batrophée. Mais lelo oyo contrat eza te, trophée eza te. Donc Wenge eza bakuduriste nde toza kuduru, eza bien oyo oza boye boye boye. Mais lere oyo ya bokabano ezalaki nde nzela nga na sisa alobi mingi te, obe tokata émission. Ozoloka lokola Selema Nzombi alobiki ya intervenir. Wenge eza bakuduriste, kuduru eza bien. Baza banani moko aligne moko ya nani? Trophée nini Wenge yana yayebi? Wenge oleka. Mpo bocomprendre ke père aza mutu na bino, taza warrior te, aodefendre Fally mpo bateke leki na ye. Moninga depuis Bizorbi eyaki, depuis ka Bizorbi ye, tous les albums nyonso na maye wo. Mais message ya bien na opesa bino eza nini? Bizorbi yango nini? Bizorbi ya Ferre Gola. Nzembo nini? Bizorbi ya Ferre. Sikoyo oyebi nzembo moko eza awa, babi garde cœur. Non, wana wana eloko te na miso tu bayebi Bizorbi asote maboko ya Ferre Gola ya bien na septembre de la rumba congolaise. Depuis Pomba Nias aokita Kinshasa, bino tu boya, nouvelle énergie ezobima, réponse ezoya, bokosepela. Bino tu nabengisi bino ve na ngai, mutu tu alingaka musique. Voilà, on est là presque à la fin, tochite na biso déjà. Ya mpe kite son mot de la fin. Nalingi naloba likambo. Loba. Mais mama na ngai, na respect nyonso, osalisi ngai émission moko lelo ya bien, mais otieli ngai, ngai naza poids lourd, 130 kilo, otieli ngai poids mouche. Azokoka koyeba makambo ya Wenge yango te. Ndenge ebanda, abandi nga gaulois, ngai ye nini boye, azoyeba kodefendre patron na ye te. Alingi alongola ngai epa Fally. Olingi otyanga wapi? Napesaka mbote na Goli Lwalwa, manager international, aza na club Kibokolo. Ye moto asimba makambo tout ya management, aza moto afali, aza frère na nga, aza moto mosusu na ye na Fally te. Fally aza musicien na biso, asalaka fierité ya musique na biso. Toboyi Fally te, tozoboya Fally te. Yo sikoyo, soki yo oza na mwana ya mwasi, soki oza na mwana ya mwasi, Ferre ya ye, Fally ya ye, obalisi epa nani? Biso tozongaki dadi de la défense masa soki liti de charge. Merci beaucoup, Azumaki Api. Mot de la fin na yo mpe badédicace na yo. Mot de la fin ezali na badédicace. Tofongoli école, tofongoli école oyo oyebi, président na biso Aigle awa mpe président na biso Alain Visor, tofongoli classe, eza ofele, eza ofele mpona bato oyo bazoyeba koloba na émission te, oyo bato oyo ya l'autre na bakote wana, oyo bato wana, bato wana ya nani, oyo bato ya kote wana. Donc tofungoli classe. Sincèrement, classe eza na âge te, et puis comparaison ezalaka te. Olandi, comparaison eza te. Tozosola masolo, akomi o mwana o nini boye, ozongisa na comprendre te. Mission oyo osalisaka lelo na mwana na ngai azoyeba koloba te na biso ya leviso, biso bakoko, bakoko oyo ya bawario, ngai moko Sisi Selenge, ozwi président Ingila, ozwi bamawario baza na bamama, tala babogare oyo baza na bawario. Glodi Lwala. Glodi Lwala, Aigle, Aigle, Aigle. Warrior, warrior.